Moto yango a expliquer makambo ndenge ezalaki. Poursuite ya justice ezo continuer. Ba ne sont pas intimidés. Ils vivent sous l'intimidation ya mabe na bango. Yoka, yoka na tanga na nga. Tango kwita esili, ils se sont rendu compte eh tobeti ma mabe. Yango mona na tala biso ozalaki ka calme. Nga na okende mosika te. Le prédateur ayeba que il peut devenir aussi une proie. Déterminé mpe tokosilana na ye. A moke soki aleli mpo na ndako na ye akomona police. Police ezalaki professionnel na ntango na bango. Ozi na yo tozosenga na yo masolo wana na bato wana esila. Soki oboyi kodissoudre yango, tokodissoudre yango na ndenge na biso. Posa na nga eza yo, ndoto na nga eza yo, nalingi yo na motema, zala na nga tina suka, tindela nga banjelu, fungola lola na Kinshasa, République démocratique du Congo, lelo tozali awa na esengo. Ngai Cardinal Yves Luamba bokobanda komesana na ngai na cadre ya renouveau, tokitaka mpo tomeka kosolola na population. Tozosolola na population makambo oyo ezali koleka na actualité awa na République démocratique du Congo. Ndenge toyebi biso nyonso tout, actualité ezali makasi mingi na makambo ya loi Minaku na Sakata oyo esuscite tant de réactions. Église catholique apesaki position nango, église protestante, ba musulmans, société civile, tina Kwilu tomonaki ba hommes à blouse noire, ba magistrats na ba juges basali marche mpo na kotelemela makambo ya loi Sakata. Entre temps kote oyo na réunion ya conseil des ministres toyokaki oyo elekaki wana que même les membres du gouvernement, même na chef de l'État azalaki surpris komona gouvernement apesi ba vie na ye sans pour autant eleka na conseil des ministres. Oyo eyaki kosuscite makambo ebele ti toye koyoka makambo meme ya arrestation malgré relâchement esalemaki ya vice premier ministre ya justice Celestin Tunda ya Kasende. Tomonaki biso nyonso, tolandaki yango na ba télévision na ba réseaux sociaux. Kino baliberaki ye, bakiti na permanence ya PPRD. Tolandaki ba déclaration ya ministre ya justice, tolandaki ba déclaration ya Emmanuel Ramazani Shadary oyo azali secrétaire permanent ya PPRD, oyo atuni bozali kointimide nani? Lelo toye awa na base ya UDPS wapi na Super Lemba. Toye awa toza na bandeko yembo ete tobanda, napesi bino nanu mbote na bino. Bonne fête ya indépendance ya République démocratique du Congo. Très bien, rapidement mangu mangu mwana mboka avu pesa na présentation moke na bandeko bakolanda yo. Ok, merci beaucoup monsieur le journaliste. Ouais. Nga kombo na nga Dani Makudi Kandolo, eza Ligue des jeunes section Lemba Nord. Naza pe membre ya Parlement debout Super Lemba. Donc identité na nga yango wana. Merci. Moyen nakende na ba présentation na bino nyonso eza te mpo tokolekisa ngonga. Il faut tokota mabo na actualité, mais comme toyaki na invitation na ye, nakosepela mpe ata motu moko mpe asala présentation rapidement. Merci. Nga nazali korépondre na kombo ya Boniface Bea. Nazali deuxième président chargé ya communication awa na Super Lemba. Très bien. 60 ans ya indépendance ya République démocratique du Congo. Mwana mboka oyambi yango ndenge nini? Bon, 60 ans ya indépendance ya Congo, tomoni ke non, après bane ebele oyo esalemaki, tozwaki indépendance le 30 juin 1960. Histoire yango wana, ba père ya indépendance bazali papa Lumumba oyo azalaki vice premier ministre à l'époque, et puis tozalaki na président Kasavubu, tout premier président ya Congo. Tomoni makambo nde évoluaki, mais tomonaki ke non, bakwaki eza ebele parce que bato ebele, entre autres ba impérialiste, balobaki indépendance oyo biso tozwi eza indépendance politique te, mais c'est une indépendance économique. Alors tomoni makambo nde ezo évolue, mais en vrai tozwaki indépendance. Mais bakwake ezalaki mwa ebele, mais vraie indépendance eza justice, parce que pamba te balobi ete justice nde elevaka nation. Justice, avec justice, makambo ebele efongwamaka. Et il y a un auteur ou un écrivain chinois oyo alobaki ke non, so bolingi bodétruire jeunesse, bobanda kofavoriser corruption, bobebisa système éducatif, après bozonga 20 ans, botala génération wana ekozala ndenge nini. Est ce que lelo bilembo ezali na 60 ans oyo tokómi nango, bilembo ezali oyo kolakisaka mboka tokende liboso to tokozonga nsima? Mpo bato mosusu bakomi déjà koregretter Mobutu. Talaka, so oregretter Mobutu, seke mabe eleki makasi. Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Sango, cardinal plutôt. Merci, napesi oyo maloba, mwana mboka. Ok, tomoni ete à l'époque ya papa Kasavubu, bapère ya indépendance bazwaki indépendance, mais indépendance wana ebongaki te, ezalaki kobonga te, ezalaki ya kowelana premier ministre, président Kasavubu, babiloko moko ya bongo. Mais ntango tomoni le cinquième président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mwana mboka koti, tocomprendre que non, la vraie indépendance, le vrai indépendance plutôt, c'est la justice, pamba te nauti koyebisa awa ke no, justice nde elevaka mboka. Koya ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi, tocomprendre que non, indépendance ezali na tous les domaines. Donc wana eza réponse. Donc na 60, bilembo ezali komonana déjà. Mwana mboka, nayebi te oyo koloba nini na 60 ya lelo. Population bakolela mpasi. Boprometaki bango le peuple d'abord, mais le peuple d'abord yango bakomona kaka awa ekomi lelo bakangi X, no bakangi Y, mais na nzungu boye population akokembaka se kokemba. En tout cas, merci mingi, papa Cardinal. Na banza mokili mome baza kotala, baza kolwanda mpona kocomprendre ke bilembo ya indépendance yango wana. Bato baza koyo koyoka, baza kokanga epai na epa epai, nde bilembo ezolakisa ke l'indépendance totale ya mboka oyo eza kosalema nde lelo na po na poko awa, ntango mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi akobimisa solo na ye, juste pour ke apesa biso indépendance intégrale. Quand on parle intégral, on voit na niveau nyonso. Mais c'est à partir de cette indépendance intégrale oyo ezosala ke bandeko oyo babutikaki bao bazwaki biso en otage, balingaki ke mwana mboka nyonso ya Congo amona mpenza malamu te. Lelo oyo bacomprendre. Toyebisaki bango, état de droit oyo boza koyoka, c'est aussi une forme de dictature, plus que même la dictature elle-même. Ah bon? C'est la raison pour laquelle les hommes ont dit non, on veut nous implanter la dictature. Non, c'est pas la dictature, c'est l'état de droit. Tellement que bazalaki kosala eloko te, bamesanaki na koyiba. Ndenge ndeko olobi, tokotisa corruption na kati, batie bacorruption yango. Ozomona papa, moko eza na mbongo, ocomprendre te. Nde yango ozomona ke lelo oyo tozocomprendre te, le soi-disant professeur, le soi-disant bato batanga, nani akoka koyeba? Ngai mpe oyebi te. Savez-vous que les trois propositions oyo batie oyo, loi Minaku esakata? Ce n'est pas le loi Minaku, c'est le loi du professeur Lite. Ezali loi oyo Lite ayaka nango ntango Minaku azalaka président ya assemblée. Badébattre yango na commission tout comme na plénière. Elekaka te. Minaku alobaka boye, je le dis, alobi boye: en tant que magistrat, ancien magistrat révoqué, je ne permettrai pas que Aboyaki yango. Aboyaki. Ekota. Aboyaki. Est ce que Minaku aza magistrat révoqué? Oui. Tolandaki yango na batélévision, boyaki. Nalobi ke en 1997, 97, parmi les 500 magistrats révoqués, Minaku azalaki na kati. Tofouiner, tokende otala badoki. Allez fouiner, mais soki okofouiner te, mais yeba bien que Minaku avait refusé les trois propositions. Aye kobwaka yango na poubelle, aye kokende koramasser yango, aye nango soit disant que eza ya Minaku. D'ailleurs, comprenez d'abord que eza déjà une tricherie. Très bien, merci. Moto déjà bandi awa, parce que lelo tokiti na terrain, topesa micro, toyoka bandeko nde bakoloba. FCC cash balie lelo oyo kondongwa na makambo ya loi kote oyo UDPS tolandaki secrétaire général Augustin Kabuya alobi soki baretire loi wana te bakopesa mot d'ordre. Kote kuna mpe tolandi Emmanuel Ramazani Shadari alobi soki bolingi meme tokokende na cohabitation. Atindi na bato nyonso tu basoutenir FCC, basoutenir loi wana, tokende nango ntina suka. Lelo oyo na ngongo tokoloba, tomoni meme bandeko mosusu bazalaki na commission PAJ esi bakite, batiki parlement. Tokosuka wapi na makambo ya loi Minaku Esakata? Naboki motuna oyo alingi ayamba réponse ayamba. Ok, merci beaucoup cardinal mpona motuna. Eza motuna moko. Tokosuka wapi na 60 anniversaire kondongwana? Ok, yoka bien, landa malamu. Biso Etienne Tshisekedi ayebisaki biso boye: changement, c'est l'état de droit, changement eza justice. C'est ce que notre mentor Etienne Tshisekedi wa Mulumba ayebisaki biso. Les gens de la Kabilie, entre autres FCC, bakomprenaki ke instauration ya un état de droit, miyibi tout, parce que état de droit, il faut toyeba yango bien, état de droit ekotraite bato tu na ndenge oyo ya égalité. Oyibi, ofingi mutu, bakotraite yo. État de droit ekorésoudre question oyo esengeli. Mais les gens de l'FCC n'ont pas pu compris que non, il y a eu un changement. Ils n'ont pas compris que non, il y a eu un changement. Alors bacomprendre que non, chef de l'État alobaki bien, il faut natia yango entre guillemets. Papa, zwaka pena bagros plat ntango bandeko bakoloba, tokosololaka. Ok. Chef de l'État alobaki que non, au nom de la paix, au nom de la paix, je ne dois plus finir dans le passé. Mais les gens n'avaient pas compris. Président alobi ke non, tolingi kimia ndenge ezalaki, Mandela asalaka yango. Bakomprenaki te. Mais soki oyibi na régime ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, parce que awuti prédécesseur, bon, père précurseur na ye eza ba 13 pères fondateurs ya UDPS, ba 13 parlementaires ya UDPS, oyo aza mwana oyo awuti na école oyo bazoprôner sur un état wana de deux droit. Minutes mpe répondre motuna oyo na oyo otangelaka oyo. Ok. Ok, po mituna ebele. Ok, merci beaucoup. Il fallaki soki oyibi na régime na ye, justice esala mosala nango. Nazopesa information, madame Mabunda, jour oyo balingi badéchoir nani, autorité na biso ya parti, Jean-Marc Kabunda Kabund, batoni avis ya chef de l'État. Je crois oza sango, oza journaliste, osala bainvestigation. Bakutana na président de la République. Président de la République Kuto biso toyebaka nde bakutani boye, Jean-Marc akozala susu destitué te. Merci beaucoup. Mais tokamwe, babeti ye. Eh, chef de l'État Na sur un état de droit, ayebisaki bango, parce que Montesquieu a prôné sur donc la politique de séparation du pouvoir. Ozo comprendre? Ntango Mabunda atuni avis ya chef de l'État, omoni ndenge nini mpo na makambo ya Kabunda, alobi: "Madame, vous êtes une institution indépendante, bosala mosala na bino nde bino bomoni." Badéchoir Kabund. Kabund, c'est un démocrate, awuti mpe na école oyo tozoprôner sur les valeurs. Ake kosimba Conseil d'État. Ozolanda, Conseil d'État elingi ezongisa ye na banorme. Mabunda atelemi, bato na ye batelemi, badinosaure ya FCC wana batelemi, balobi ke non, pas question. Quand même Mabunda akei pa chef de l'État, alobi: "Nayebisaki yo ke nalingi institution nyonso ezala nini? Indépendante." Otika na une minute. Ok, justice ezala indépendance, parlement ezala mpe indépendante. Tika justice esala mosala nango. Donc bato ya FCC bacomprendre ke non, avec un système oyo président auti koinstaurer ya un état de droit, tokoki koyoka oyo bakangi Vital Kamerhe. Écoutez, yango wana état de droit, bakangi Vital. Sili 5 minutes na oyo, une minute. Ok. Ne faut pas okota vraiment. Natikeli yo, natikeli yo, natikeli yo. Ok, président de la République aye koinstaurer un état de droit. Bato ya FCC bamoni que non, parce que kala il faut ayeba que non, mutu neti directeur ya cabinet n'est pas n'importe qui. Mutu neti Jean-Pierre Kambila wana, mutu neti professeur Néhémie Mwilanya, batiki ye kaka boye. Kabila atiki ye, justice ekata likambo na ye, eza facile te. Mais président atiki Kamerhe, alobi que non, nalingi baanti-valeur te, je prends sur les valeurs. Kamerhe aza non seulement directeur ya cabinet chef de l'État, il est le premier allié de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Président akipango te. Et jour ya plutôt ya jugement ya tribunal wana, président ayaki na Fikin awa, akipe na ye te. Bato ya FCC bacomprendre que non, avec cette allié, moto akosotele biso na nzoto. Oza comprendre, acomprendre, parce que bato wana baboma, bato wana baboma, bato wana bayiba, parce que crime économique eza plus que même. Mpona koshite esika oyo makanisi ya obemi ndako elamuka ye nde wana. Yango wana. Jour oyo bakondanaki Vital Kamerhe. Comprendre que non, soki nzete ya mobesu basali yo boye, ebongo biso banzete ya kokauka? Bakisa na nanga. En tout cas, papa cardinal, atoza wana kokota nango. Voilà, papa cardinal, makambo euti mosika. Talaka kamera. Makambo euti mosika, bandeko, naza koyebisa bino. Euti wapi? Depuis accession ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi na pouvoir, balobaki que aza marionnette, aza patin, atanga te, aza na diplôme. Lamuka. Voilà, pas de problème. Ke bazwi na baoyo baye, il a fallu tosala coalition. Coalition ezali volonté ya chef de l'État te, eza volonté ya Kabila te. Coalition ezali volonté ya constitution. Ni tete la constitution, biso tongo tondima coalition te. Mais puisque constitution ezopermettre biso tokɔta, tosala coalition, tondimi kosala coalition sans tenir compte na makambo na bango ya mabe, tondimi. Mais ngai nazali kobesa chef de l'État tort. Na ndenge nini? Tort dans le sens que acceptant cette coalition po ke tofanda na bandeko, tosala tort, nazopesela sens nini? Ayebaki te ke bandeko basokolaka makako elongi na sabuni te. Te, bandela oyo nano, bandela. Basokolaka makaku elongi na savon te, pamba te ozali kobebisa sa Nani makaku? Nani makaku? Nani oyo aza na savon osokola makaku? Apesi nde lisese. Oyo alingi kofongola plafo, bokomi oyo kokoma ko basokolaka elongi ya makaku na savon te, mpo kosokola ye akotela ata moke te. Mais bandeko, tondimi tosala bango coalition, mais bayaki, bayebaki te moto oyo adéclaré, alobi bien que nazali koinstaurer un état de droit. L'état de droit, c'est le respect ya batexte. Mais na ntango na bango bazalaki kotambola, bazwi condition banya baza kotambola na oyo ya bango na motu. Mais na ntango ya Fatshi, azwi condition bango banyataki wana, azwi yango ata atomboli, aya kozwa oyo ya bango wana, atie na sa bandi konya yango. Ozomona bato baza kokenda kosenga na mone MONUSCO. Mais MONUSCO oyo bino bobanda kosenga que abima, oke, mais lobi okende kosala nini na moni na MONUSCO? C'est juste pour vous dire que Félix Antoine Tshisekedi a joué constitution. C'est ça l'état de droit, le respect à la texte fondament. Déclaration premier ministre, tolandaki yango. Ata bobeti maboko na ngai, ya convaincu te. Tolandi premier ministre. Bauti kokanga ministre ya, bainterpelaki ministre ya justice. Ministre ya justice ye moko akokamwa, alobi akendela na fenêtre boye, amoni bacamion etondi, bajeep etondi. Or moto oyo apesaka bainjonction oyo lelo boye oganga état de droit mpo basala makambo oyo ya enquête ya makambo ya 100 jours, ezali nani? Ministre ya justice. Ye nde moto apesaka injonction na baprocureur général po ete balandela makambo wana. Alobi akengela boye, botikaka malembe, nakoke malembe. Oyo tokosolola awa, toyokoswana te, toyokosolola mpo bato bakoyamba biso bacomprendre. Na ngonga oyo tokoloba, Vice premier ministre bakengela na fenêtre boye, tala bajeep ya la police etondi. Soki abengaka ye mei te, alobi abengi ye mei, ye mei wana ayebi kaka bango parce que naye kosala commentaire te. Ye mei alobi na ye kende, ye mei alobi kende, akei. Bayoki ye 20 heures, batiki ye mangu mangu te kolanda ba déclaration. Premier ministre alobi bokoki kolanda ba membre ya gouvernement te oyo makambo oyo eleki na délibération ya conseil des ministres, bokende lobi lobi bokende kokanga ye. Bozomona te ke état de droit boyoluka bino mo bobandi koniata yango mwana mboka. Papa, yango naza boki kaka na tiki yango nalobi boye, ye ministre ya justice akoya kodémissionne, gouvernement kodémissionne. Kokoma ministre ya justice, avant abenga ye mei, abengaki kaka mone Monusco. Ministre ya justice tuna Kasenda, abengaki Monusco, Monusco aboya, aboyaki, aboya kointervenir. Mpo na nini bakomi kobenga ministre ya Monusco? C'est pour vous dire que bato wana bacomprenaki te. Papa, makako basokolaka elongi te, mpo nini akotela te? C'est-à-dire, ce sont des gens qui sont habitués na ko na kosauvegarder l'impunité. Mwana mboka, pourquoi intimidation? Pourquoi intimidation? Kokoma intimidation, Shadary aleli intimidation, vous intimidez qui? Nazali kokoma. C'est pour vous dire que ntango ye abengi emei, emei alobi na ye akende, akei. Bien sûr, ndeko oyo babengi papa cardinal, likambo esalemi ya baproposition wana ezali biloko soni en pleine 60 ans d'indépendance. C'est la raison pour laquelle naza koyebisa ok, c'est ce soir à 24 heures que le chef de l'État va nous célébrer la vie. Attends papa, mpona moto nyonso. Acélébrer biso donc fête monene ya indépendance. Indépendance ya biso ya Congo ekobanda lelo, ekobanda lelo na licence à partir de 24 heures. Mpo na nini? Parce que depuis ye okola, yo omona ministre ya justice bakanga ye? Yo omona général bakanga ye? Yo omona ministre ya boloko? Yo omona directeur de cabinet bakanga ye? C'est ça ce qui prouve que ce sont les indices qui prouvent que l'indépendance du Congo est totale et globale. Pesanga maloba. Napesa maloba. Shadary atuni kutuna: vous intimidez qui? Yanola nano, yanola, yanola mpona koya kozonga okende na badéclaration ya premier vice ministre. Ok, nazo répondre d'une manière très simple. Mais Shadary wana na bajunia Juma Lengi na baoyo, je peux l'appeler un barbare, nani, Harry Magile oyo afinga. Bokanga ye, fils Mukoko afinga Kabila, bakanga ye te, ye akekoseretrouve. Kaka. Nazokoma wana, cardinal. Babengaka Félix Tshisekedi moto oyo bango bafabrika donc en coalition stratégique na Lamuka, parce que coalition, il faut peuple congolais à comprendre, coalition na biso na FCC eyebani, mais ezalaka coalition ya basournois, coalition ya bahypocrite oyo azolinga alia moninga, oyo alinga alia moninga. Mais ya FCC na Lamuka eyebani. Oh, ozo comprendre? Alors bango bashadary wana baloba bakoparalyse mboka, bakosala boye. Soki bokangi Yuma, bokanga ye peut-être lelo. Zala calme. Po tozela mokolo bakoparalyse. Soki ya Yuma okotuna biso, toza bacombattant. Bakoparalyse yango nalobi, alobaka soki bokangi Yuma, po Yuma ti lelo no bakangi ye te. Zala calme. Banotifie, abandi mosala. Komsea. Merci. Tozokoma wana. Shadary alobaka koparalyse mboka, balobaki ebele. Mais lelo ntango Shadary, papa, tozala baintellectuel, ntango Shadary alobi on peut pas nous intimider, c'est-à-dire bacomprendre no moto moko eza quelque part, eza boye te. Mais bino bolobi ke no, biso nde, biso nde tolanda bamova biloko balobaka, bilobaloba bajunia. Mais lelo bakomi koloba ke non, on ne peut pas nous intimider, c'est-à-dire bacomprendre ke non, il y a un président oyo azotia bango moto. Shadary akoloba mpe bongo te. Shadary a des problèmes sérieux, baenquête ezosalema. Tosengi Congolais tout azala calme. Toyebi Congolais aza mposa basotele mbala moko Kabila, ezala bongo te. Nous allons dépouiller Kabila à travers bakaziki na ye wana, nani, badinosaure na ye nani, au moins nzeta mbila. Avant okata mbila, banda okata nani bamatiti wana. Ocomprendre? Shadary a un problème, avoyageaka na, na, na passeport diplomatique. Ok, passeport diplomatique eza réservé kaka na ba homme d'état. Obengeli ye mwana akitise na avion, bakitisa ye. Oza motema. Mwana 27 ayebisa ndenge meme ata Nzambe, ici c'est moi. Asali mosala na ye. Shadary alobi ke no, bazo intimide biso. Akende mosika, à part intimidation, so olandi na video wana, balobi baemprunte kutu babiloko, baslogan tolobaka PPRD viva. Bozala vigilant parce que basali eti korelâche ye, mais toyebi oyo mposa loba. Osilisa, toyebi te nini oyo baza na kati ya. Lelo azalaki invité lisusu, tozela audience mercredi, umukamate justice yango wana. Merci bandeko. Elongo azodéplorer comportement oyo ya coalition oyo. Nga nayebaki ke coalition oyo basi mpona avenir ya pays oyo, par rapport ya kotaba mabe te babi na bango, nayebaki ke non, coalition oyo tozosala yango ekoapporter un plus mpona avenir souvent oyo ya bana na biso, puisque so natali ba âge na bango, bientôt baza bapartant. Mais avenir nini baotika mpona mboka oyo lelo? Soki coalition oyo epeli moto, so avenir ya bana wana tokolakisa bango nini? Politique nini tokoapprendre bango? Très bien, merci. Ndeko, olingi oloba nini? Olingi oloba nini? Nalingi na faire comprendre élément moke. Très bien. Parce que soki Shadary azotuna ou bien alobi ke bakointimider bango te, ça veut dire qu'ils sont convaincus qu'ils sont dans le mal, voilà, et que la justice est en train de les intimider. Alors en face ya réalité wana, qu'est-ce qu'ils peuvent dire pour ne pas exprimer kobanga na bango? Ils se sont comportés d'une manière, parce que il faut te comprendre na attitude nini Tunda ya Kasenda a fait un usage de faux. Ozwi signature ya premier ministre, oapposé, ou bien ozwi décision ya gouvernement, otindiki pour dire que tosololaki, masolo esimbaki, yango natindeli bino. Quelqu'un qui vole, quelqu'un qui triche, ministre de justice de son état a usurpé pouvoir oyo ya ye te, akomi mokanda. Et Shadary, pour confirmer régime na bango, Shadary lipasa soki ya solo, soki ya lokuta ya Kabila, baoyo wana nyonso mosusu bamina bake bango nyonso kuna pour dire que balibérer Tunda ya Kasende. Il faut savoir que ce n'est pas à cause ya présence na bango nde balibéraki. À cause ya nini? Le mandat était un mandat d'amener pour que bayoka moto yango aexpliquer makambo ndenge ezalaki. Poursuite ya justice ezocontinue, bachante, bakanisi ke bagagner, nano bagagner te. Po mercredi masolo ezocontinue, ils ne sont pas Arrestation ya vice-premier ministre comme un incident grave et sans précédent sont de nature de fragiliser la stabilité et le fonctionnement du gouvernement oyo ekorisquer etinda mboka, a précisé bien, a provoqué la démission du gouvernement. Lelo oyo makambo oyo ndenge okoloba boye, mwana mboka, okomona te ke lelo oyo bokoya korisquer Ilunga Ilukamba adémissionne na gouvernement na ye? Omona te ekokwisa biso mboka na lekao? Réponse na ngai yango oyo: naza papa, leki na ngai ayibi na ndako na ngai, bana bamoni leki asali nini, ayibi. Ngai papa leki, ngai papa ya ndako, namoni ke leki na ngai asali nini, ayibi. Na ye liboso ya bana lobi te ayibi te, mabe oyo asali ekomi makambo ya famille, fo famille etikala. Mais quartier mobimba emoni ke papa leki wana asali nini, ayibi. So Ilunkamba alingi kotalisa biso nini? Ye mpe ayibaki na façon wana, c'est clair. Motuna na ngai ezali C'est clair. Ça veut dire que soki ye abandi kolinga komenacer sous un état ya mwa kobombama ke elingi etalisa que le gouvernement peut démissionner, mais qu'il démissionne, il n'a pas de menacer. Conséquence eza nini, papa, na soki gouvernement démissionné? Papa Pepe, nabengi bien Pepe Ilunga Iluka. Pepe aza koloba bien ke bien makambo osali ezali kotina mpo ademi adémissionné, mais ntina leo tozeli yango te. Adémissionné mpo nini? Adémissionné te, papa. Est ce que démission azosala wana na bango nyonso bala bamelaki masanga, ntango kwita esili, ils se sont rendu compte, tobeti ma Yango mona na tala biso ozalaki ka kani te. Eloko Ilunga asali, asali nde sondage na ye mpo ayeba eske population elingaka to elinga elingaka te. Ntango asali sondage, amoni sondage ebimisi 2%. Vous comprendre? C'est juste pour vous dire que Ilunga d'abord, déclaration azali koseka une fois. Bazozongisa maloba. Ilunga elukama démissionne to démissionne te? Tozozela ye, tozozela ye, tozozela ye. Biso toloba, tozeli. Conséquence ekozala nini? Conséquence, mais le gouvernement est issu de la coalition. La coalition. Mais le gouvernement issu kokende na cohabitation, mona mboka. Non, c'est une partie esani et s'est déclaré démission démissionnaire. Que deviendra le parlement? Mais ils se sont auto-dissous. C'est la dissolution. Une fois dissolution ekoti, tokei. Si c'est pas la dissolution, une fois bango me tozokenda cohabitation, papa, vous allez nous nous intimider. Nous ne sommes pas dans un régime sous la cohabitation, nous sommes dans un régime ya quoi? Coalition. Il faut démissionner? Non. Le chef de l'État azali na bokonzi ebele. La constitution lui donne beaucoup de pouvoir ya kosala esu makambo mosusu kitoko. Akonommer un autre informateur po akende koconstituer encore une autre fois coalition. D'ailleurs, soki asali ndenge wana, nde ntango toya kozwa sikoyo une coalition oyo ekobima na vision ya chef de l'État, de peur ke babonobo oyo oyo tosukoli ti batelaka te. Alo, esengeli basala nini? Merci na bino, merci, merci. Ezalaki esengo mingi koya kobeta lisolo. Sikoyo tokomokende na suka. Liboso natikelaki bino ntango na moto akomeka kopesa makanisi. Toke sikoyo, lelo tokomi na ngonga oyo, sikoyo tokomi kokende kochuter, tokende na conclusion. Tolandi Aubin Minaku abe akozonga nsima te. Mosala ya Assemblée nationale, ya badéputés, ezali kaka koproposer mibeko. Ye asalaki yango et puis gouvernement atindi baavis na ye. Lelo oyo bino mpe UDPS kuna, secrétaire général Augustin Kabuya alobaki ke au cas où baretirer projet de loi wana te, bakopesa mot d'ordre. Yango nabandi kokenda bino moko moko. Nabandi na bona papa na suka. Tokosuka wapi? Minaku koto ya kocontinuer, koto oyo tokozela mot d'ordre. De toutes les façons, eza makambo ya kobangisa biso pe te. Ce n'est pas la première fois que badémontrer que bazalaka na bafaux et usage de faux. Bafaire partir Saint Jean Marc Kabund awa kaka na masolo ya faux et usage de faux. Soki alobi ke bakende ntina suka, biso tolali te, tolali mpe te. Oyo eza masolo awa, eza Parlement debout. Parlement debout eza UDPS te. Yango toyokoyoka makanisi na bino. Comprendre ye, Parlement debout eza population na UDPS mélange. Toza wana très déterminé mpe tokosilana na ye. A moke, soki aleli mpo na ndako na ye, akomona police. Police ezalaki professionnel na ntango na bango. Ntango sikoyo ebaluki, ekomi ya bango, balobi ke police ezali incompétente. Ekomi masolo échange lokola eza français. Basali kutu bakanga na bainitiateur ya procédure judiciaire contre vice premier ministre. Mais bakanga d'abord ke bango bayibi. Natundaka nsima, bayibi na niveau ya gouvernement, bake kozwa signature ya ministre oyo apesaki te. Masolo basolaki na gouvernement te. Bo bango, en tant que législateur, c'est eux qui devaient déjà condamner cette attitude là au lieu de condamner attitude ya koyiba signature ya gouvernement. Bazwi yango, oyo bakeno tokóma ntina suka, akóma ntina sika, topesi bon vent. Maloba suka, mwana mboka. Maloba suka, tozosenga kaka na Félix ye moko d'abord acomprendre ke omoni ntango tokomi nde temps ya suka. Biso en tant que basouverain, bakonzi na yo, tozosenga na yo masolo wana na bato wana esila. Soki oboyi kodissoudre yango, tokodissoudre yango na ndenge na biso. Merci. Très bien. Ndeko alobi te, lolongo aloba na suka rapidement. Maloba ya suka, maloba ya suka na okenda ya mpe na suka. Merci beaucoup, merci beaucoup, cardinal, mpona maloba bopesi nga. Eloko nga na koloba eza boye: nakobanda nano na lisese. Ngando asalaka fiere na kati na mai, azoboma baantilope. Me mokolo ebale ekawukaka, ngando akufaka. Ebale ekawuki mpo na ngando wana. Na ntango yango oyo nga na okende mosika te, le prédateur ayebaki, il peut devenir aussi une proie. Aujourd'hui, le prédateur est devenu une proie. Fatshi a livré Kabila akende na CPI. Bato nyonso wana tobanda kozwa bango moko moko, c'est fini. Très bien. Mwana mboka, rapidement, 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 s'il vous plaît. Merci beaucoup. En conclusion, en tout cas, sango nazali koremercier bino basango mpo nalandi Senko alobi boye, abi que celui qui sème le vent récolte la temps la tempête. Mais ndenge eza koya, bozokende wapi? Ndenge eza koya, oyoki ke avion esi ekiti te ya Brazza, ekiti ya banani, ekiti ya commission CP CP, bazokatisa, bazoya, eza yo problème te. Problème eza ke bandeko bazobonga, bazomona mbonge eza koya. Yango naza koyebisa bino ke je parlais de manière politique, soit disant que c'est aujourd'hui que l'État congolais bakozala, bakozwa indépendance totale et globale à travers l'état de droit. C'est la raison pour laquelle nazosenga chef de l'État nabe kobanga te, to nsima na yo. Très bien. Omoni babodobo oyo, yo okosukola bango ti bakozala, bakolenga bango. Komisa nde état de droit. À partir ya état de droit, bango nyonso bakobanda kosala, bakokende moko na moko. Zwa maloba, toshite. Osala bino, toshite. Merci beaucoup, cardinal. Très bien. Mpona Rapidement, rapidement, rapidement. nakoloba boye, moto oyo obengi député wana, obengi nako ayibi mbongo ya nzela oyo efala baréhabiliter nzela wana ete ntina Idiofa. Idiofa. Place oyo bakoka ye, aza na kati ya kobanga, ayebi ke non, bakokanga ye wana. Ntango azoloba ke non, akozonga nsima te, il y a un adage qui dit que non, la population mobilisée eza makasi koleka même bombe. Tosisa na bino. Très bien, tosisa, tokomi na suka. Population mobilisée. Rapidement, 13 à 30 secondes. Motuna moko yawa. Population émission soki eza mobilisé, eza makasi plus que bombe atomique. Nakozongisa na nsima na 2015, le 19 janvier 2015, bato wana baproposaka loi moko boye oyo edivisaki population, parce que pamba te chef de l'État tolingi te bopropose baloi oyo ekodivise population. Oyo bapiyaka bachinois, événement wana. Kabila azalaki na service ya sécurité, Kabila azalaki na gouvernement, Kabila azalaki na majorité parlementaire, azalaki na yo nyonso. Ese loi wana eleka? Soki Minaku alobi le loi wana ekoleka te, nakopesa information. Kabila abengi bango na GLM, na réunion na bango, parce que biso ya combattant UDPS tofiyaka bainformation. Ayebisi bango: bozolukelanga baproblème, retire trois proposition ya loi wana à l'immédiat. Très bien. Motuna suka mpe toshite mbala moko. Loi koleka te, koleka te, loi koleka te, koleka te. Suki wana.